eba yango moni na bimi pona zo ba ke mai nkamba batu nyonso tu boza mai nkamba ndako na bino bobuaka mabela nkamba esala lisusu te po ekoma bosoto pe na kati ya kamba fumuku imbango azate fumuku imbango azali banda nkamba moyindo fongola meso mwene poko kanga misu bayiba biso ya biso ebele balobi RC akokanga misu lelo bani belé ba violer lelo bani belé ba komi ba fraser lelo mabote belé kabwani ya cause ya kokanga misu différence ezali na bangunza na bakimbangiste bakimbangiste bakotisa makambo mabe ebele o biso bangunza tosala ngo te simote tozo bila fumu kimbangu omoni ke bosoto pe mabe o ekoti na kati ya nkamba pote tango nyonso tu natalisa bana nzambe na lobi comment fait-il bato ba utesika kimpeve ezali sika molimo mais tango nyonso tu bayaka ka bakutana na accident na lubelango po molimo etalisa ngai na kati ya kamba molimo etalisa ngai ezana banguma banyoka baotambola na mabepe kambe koti makambo mabebele tozo loba bo solo boyebi vérité na nzela kingunza fumu kimbangu ya simba kieluka pe fumu kimbangu solo boyebi pe vérité matondo mekamba te merci maya bishima maya bonganga bazo bino maya cimetière oui wana ba maya bibembe bo mama siko toloba boy pour mutabi ka ifo mama maya bishime za maya cimetière wana mama bibembe mama wana mama satante siko tokene ya mungu azomo ya mai azakadi ya pemba pote biso tozana pouvoir ya kozwa même masangu même mungu ebaluka ba masasi bobi pe batu nyonso o bazwa ba science wana bazwa ezali lobiko ba problème na bango et pa bandoki pa bakadi ya pemba ekomisa bango mal à l'aise bakomi bandoki zoba yango moni pasteur wana komi ndoki zoba il faut bo solo pe boyebi pe vérité et loko toto talisa yo lobi fule batu ba okende kota Simon Kimbangu ba ozonga ba osesa biso toto lobela Simon te toto lobela mvuluzi ya bandombe mvuluzi Kimbangu yenda za longi pe yenda za molongi na biso pe yenda za nzambe nzambe toto lobela Simon te toto lobela mvuluzi ya bandombe mvuluzi Kimbangu eza différent Simon déjà tokoti ba mindele. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle on reçoit vraiment l'Ubakoui à recevoir Bisso partout dans le monde. Place Seigneur sur Zoami Bino. Yo Mutuna nous s'abonner, abonne-toi na chaîne Nabiso, na site Nabiso. C'est vraiment important. Likez émission, commentaire na yo yamabe yamalam et que ça la kena améliorer musala nanga améliorer travail nanga. J'espère que bomoninga lelo na kata plateau naza foulard makolongulu eza na respect ya invité nanga ona yambi parce que aza mutu ya Kimbangu aza ngunza na respect na ye yango bomoni naza na foulard naza makolongulu en tout cas ba invité nanga ba fanatique nanga bo tenir nga regarder parce que to honorer mutu oto yambi aza mama prophétesse mama kitambala onanga na binoto yebiye tozo betalelo masolo par rapport ya ba actualité tomoni papa na biso Koffi Olomide aké na kamba na retour na basali accident to kolobela un peu to retoucher moi ba point ebele nazaki na prophète moko na yamba ki e Joana atalisinga ebisinga ke ko salela mungu mai eza mabe eza kibondoki tozana mama prophétesse Kitambala ce qui vraiment nous a la même morale na moto na benga mon caméraman privé très intelligent Feli Apanza directement il mange on a profité na pesi bonjour bonsoir maman Ingeta matondo boni santé boni mamunyoso bien angola tata zobatela boni bana au bokola kabana orphelinat bazongi déjà rentré babandi déjà la classe baza malamu matondo nyoso ezo sala malamu ga elongo na tata peut-être bita tamo kena na sala besika kuti pasi ya longo la pasi pesika kuti sengo bakisaka sengo c'est que nyoso eza malamu elongo na mvuluzi Kimbangu matondo ingeta mama Kitambala to meka un peu ko solola nanu makambo oyo na uti ko yamba prophète moko prophète Gelon mama chez moi na c'est la huile d'olive thé na c'est la maïté mungwa thé citron très moi j'utilise que le nom de Jésus-Christ ba de ba banga mungwa thé yibali ya mungwa thé est-ce que mungwa ngona baliaka ne uta wapi oh ba maya bishima maya bonganga bazo bino ba maya cimetière oui wana ba maya bibembe bo mama siko toloba boy
po muto abika ifo mama Mama ya bishimezaka ma ya cimetière. wana mama abibembe mama wana mama satante siko tokende meke mpe kosola na ye me ye atalisi nga lobi kosalela bamai na bamungwa eza mabe eza kibondoki tandis ke biso toyebi ke bino bangunza bosalelaka mai mungwa me ye aboyi yango abi jamais bakoki kosalela mai te mungwa te par rapport ya question na ye bapropos na ye ndenge alobaki yo oko répondre ndenge nini mpo yo oza ngunza osalelaka mai osalelaka mungwa ingeta matondo ntango nyonso to tolobaka babi ntango ifweni moyindo fongola meso mwene mpo kokanga miso bayiba biso ya biso ebele balobi RC akokanga miso lelo bana ebele baviole lelo bana ebele bakomi bafraser lelo mabota ebele ekabwani a cause ya kokanga miso yango balobi ke moyindo ntango ekoki fongola matoyo yo kavutuka ntango ifweni babi ntango ekoki vuluzi kimbangu asala 30 ans na prison banda sopeleka mai mungwa biso to utilisaka mai mungwa soko oke quelque part babimaka molimo babundaka na molimo mais soko oke quelque part okuti baosalela babougie baparfum bahuile wana ndeko magie biso tozosambela bate mama totangi babi nini les démons badémons nini mabe non bible olobi dans les cieux sur la terre sous les cieux eza na kombo mosusu te oyo epesami etosaka eza kombo nini ya kombo ya Jésus babi tout genou doit fléchir et toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur tata bapongo tulendo tata nzai mokena nyonso elongo na vuluzi kimbangu po te yenda za bosolo boyebi vérité mutu nyonso tu oyo komona ye azoboya mungu azomoya mai azakadia pemba po te biso toza na pouvoir ya kozwa meme masangu meme mungwa ebaluka bamasasi bobi mpe bato nyonso oyo bazwaka basianse wana bazwaka oyo ezali lobiko ya baproblème na bango epo bandoki mpo bakadia pemba ekomisaka bango mal à l'aise bakomi bandoki zoba yango moni pasteur wana akomi ndoki zoba yango moni alobela wana émission matondo baserviteur ya satana ingeta boyoki j'espère que bozwi réponse par rapport ya question botunaki bamsusu edérange bango bobi na biso tosalelaka mai mungwa tozwaka basolution mais comment ye akoboya merci beaucoup maman Kitambala à répondre bino par rapport ya question maman Kitambala deuxième question nange ezali tomonaki papa na biso Kofi Olomide ake na kamba na retour na ye asali accident toyebi te kamba yango o bango bakoma kokende air nyonso kamba yango eza lisusu ndenge ezalaka kala te papa Simon Kimbangu azalaka lisusu na kamba te toni mpo bato ekomaka so bake kamba reto fo accident salama eza nini mpe ezosalamaka bongo pourquoi ingeta matondo il faut kotalisa bana na nzambe tozolobela Simon te tozolobela mvuluzi ya bandombe mvuluzi Kimbangu eza différent Simon déjà tokoti bamindele eloko moko oyo molimo ezotalisa oyo mpe bankulu bambasi elongo na mvuluzi Kimbangu alobi totalisa yango église ya mvuluzi Kimbangu eza ya nzoto te eza ya kimpeve biso toabata kimpeve toaba ngunza eloko bosolo boyebi vérité po te fumu Kimbangu yenda yana kieluka mais tango bozo comprendre ke te ke oyo ezali fumu Kimbangu na Simon Kimbangu bozo beza différent po te fumu Kimbangu ya sala bikamwa pe tango bande ko sala bikamwa pa continuation ko sala bikamwa bato nyonso tu bayaki na kamba bazwaka oyo ezaki lobiko ba problème bango ti lelo pe bazwa lobiko mais na kati ya kamba fumu Kimbangu azate fumu Kimbangu azali banda kamba pe kamba ekota déjà makama molili même mai ya kamba beba mai ya kamba beba même tout le batalisaka ngo bino tango nyonso tu bana na nzambe pe bolamuka babi moyindo vutuka pote ebele babungi nzela a cause peka ya kamba mutu akoki kokende malamu mazongi liboma biso to bangunza toza ba kimbangiste te po kimbangiste bakotisa oyo ezali makambo ya ba pasteur bakotisa bible so ina comprendre bien eza ke kamba etikala ya ba kimbangiste ya ba kimbangu banda kala biso to bangunza tozosambela te ke oyo tozobake Simon Kimbangu biso tozosambela mvuluzi ya bandombe mvuluzi Kimbangu yende mwinda na biso bandombe longo na ya kimpa na balongi na bankulu na bambasi bango nde baza danger biso tozolobela na Simon te tozolobela fumu Kimbangu omoni ke bosoto pe mabe oyo ekoti na kati ya nkamba po te tango nyonso tu natalisa bana na nzambe nalobi comment fait-il bato bauti esika kimpeve ezali esika molimo mais tango nyonso tu bayaka kaka bakutana na accident na lobela yango po molimo etalisa ngai na kati ya kamba molimo etalisa ngai eza na banguma banyoka baotambola na kati ya nkamba mpe na kati ya kamba mai ya kamba ebikisa lisu mutu te mpe mabela nkamba ebikisa lisu mutu te po te kota mabe po na kati ya nkamba liboso bakimbangiste bandota tabilo matoi te bandota ba chaînette te lo bakoma olata lo pe bakoma olata tabilo matoi lo pe bakoma olata ba chaînette c'est que makambu on mvuluzi Kimbangu aboya bango bakotisa ngo bango bakota pe eloko mvuluzi Kimbangu tosimbi kikombo babi kikombo tozo kombo la kamba il faut qu'on combo la kamba pour te kamba eza mosoto pe na kati ya kamba biso pe jamais tokoki kozana na Jérusalem
po Jérusalem toke na Israël awo eza mboka pe ezali o tozo ba ke maloba ya mvuluzi kimbangu kibokoko kibonzambe na biso po te bane ebele babungi nzela ba yindo babungi nzela pe bane ebele babungi nzela to otalisa bango bosolo boyebi pe vérité yango mo une émission ya lelo fumu kimbangu na zimi kikombo abito kombo la kamba po eza na bosoto kamba eza na mabepe kamba ekoti makambo mabebele tozo loba bosolo boyebi vérité na nzela kingunza fumu kimbangu ya simba kieluka pe fumu kimbangu solo boyebi pe vérité matondo me kamba te. Merci beaucoup Mama Kitambala. Kamba wana o bino bolobi ke ekota bosoto. Bino peka bangunza boko sangana boki osala mabonde lipo bosoto ane longwa eza possible. Ingeta matondo balobi tangu ifweniti. Nyonso tu ya mabe il faut bien m'en poissa pe ya malamu elata nzoto poti balobi o ezane ya 2021 maloba fumu kimbanga loba ki na 4 kwa Afrique babi 4 kwa Afrique na soto ezaya koninga na pe monde ezana kati na tourbillon likolo ezana sina makila kasi fumu kimbangu alobi ke il faut bosolo pe boyebi pe vérité eloko toto talisa yo lobi fule batu ba okende kota Simon kimbangu ba ozonga ba osesa biso toto lobela Simon te tozolobela mvuluzi ya bandombe mvuluzi kimbangu yenda za longi pe yenda za molongi na biso pe yenda za nzambe tozolobela Simote po kuna ekoma lokwa to koloba lokola royaume oya longwe omso remplacer oya longwe omso pe kuna ekota makambo ebele mena kingunza bongo te omo biso na sine toza sine na biso makolongolo toza na sine na biso tango nyonso to tozosala babike mutu oyo azana pasi to azana esengo mutu azana pasi akoyi kozwa kimia te ndeti babinza mbalobo pesi gauche droite bate naza tina te okota makamba politique pe okota makamba bato mais alinga natalisa eloko lokola titiani to eloko lokwa mutoki oseme wana eza ba base bon ba lokati pe na otalisa bana nzambe o molimo eloba ezande Simon Kimbango bobenga kana yene mutabenga ki fa nani o babenga nani o frère mbuta nani kofi wana eza ba base na bango ba komo luka pe kuna ba ko balisa bosoto edingwa kendaki kuna keneko tika mabe na njela mvuluzi Kimbangu Jérusalem ezate biloko wana ba mama kimpa ba ya kipanvita ba mama mafuta ba tata toalani ba ni manchua o ba telema ka pe ba bundela kango ba boya kango lelo iso ba ni bazongisa iso na kati wana biso to bangunza ba bi différence ezali na bangunza na ba kimbangiste kimbangiste ba kotisa makambo mabe ebele o biso bangunza to sala ngote matondo pe babungisi bana belenzela matondo Ngeta Mama Kitambala depuis au bandi carrière na ya kingunza au sali déjà combien de temps pe banda au banda nanu te ozwa révélation ya kosala ndenge bino bobenga ngo église nde biso to benga église bino ezalaka je sais pas na bosani ingeta biso tota kilongo révélation nanu zuite ya kosala kilongo parce que na kin a to mona koka na ba bureau to mona koka so mutabengi yo révélation eyeli ote ya kosala pe kilongo po banda pe ko encadrer batu révélation nana no zuite ingeta matondo tango nasa tuna lobaka nga sela njoto te na sela kimpeve po so na sela molimo na ko pe ko sa déjà église banda kala po te déjà molimo italisi tozo sa wezali KKB tuka Kongo Benina KKB weza kilongo ya KKB ezani ingeta yango tozo loba te eza oyo tozo ba kilongo na ngai Mama Kitambala kombo lango KKB KKB po bayobi ke Mama Kitambala yende aza nyonso aza moi aza mbula pe aza kake aza nyonso mais na ndenge ya ba sentiment ki bonzoto eza pe na batebele ba ozo lobiko ba ozo pe babikamu pe bazwaka pe ka isusi ya koleka na nzela Mama Kitambala mais bakoyi ko forcer ngate ke sala kilongo to sala boepote molimo na nzambe tango elobi e pasola ka mutu nzela pe créer la ka mutu eloko esika eloko ezate na loba ngo tango nyonso tu esika o bana bazalaki bapesa ki biso ke to sala pe kilongo pona yambaka nazo bikisa nazo salisa mais to sala pe kilongo kilongo déjà to bandi ba op déjà ba bandi ko soutenir na ba sima na ba kit na ba nyonso déjà etando zela ka ande molimo e pesa nzela lokwa molimo e pesa nzela nyonso eza malamu matondo ingeta j'espère que bozui réponse par rapport ya ba question na bino botuna kinga Mama Kitambala même dans scène alliance kutu place oyo sacerdoce ya Moïse ya roi ezalaki Moïse etala mate bona nouvelle alliance biso tozali otekelanga parfum na ndenge nini c'est que sous oza commerçant salaka boutique za batekala parfum que on comment nzambe omoni bato otanga wana bazo sala commerce na kombo ya nzambe siko bato pe baolanda moza bato baza ba ignorant nalandaki mona mwasi moko boye babengaki soki prophétesse po nayebi kutu ndenge akomela prophétesse te asara pe bakisi mais biso toyebi ke bakisi ya bokoko ezalaka na badose te bakisi oyo opesaka bato baomela par rapport ya bamaladi na bango un jour ekozalaka na bainconvénient te eloko ezala bainconvénient eza bamindele bapesaka calmant
oyo biso baindo eza na dose te ya mundele oyebi ke oyo eza na dose ingeta ndeti nga bakisi oyo eza na bato ebele mpe bato nyonso tu bazwaka yango na bazwa bainconvénient mabe te eza kaka na batémoignage ya malamu natindeli oyo na Espagne obiki oki opesi mpe moto mosusu oyo ezali ke États-Unis moto ya États-Unis abiki amemeli moto ya Philippine abiki azomema ngo eza mokili mobimba seke elongo ezali mpo eza teke nga navandi boye navandi nabiki nde naza boye nazocreye likasa eza makamaki mpeve nalobaka ngo ntango nyonso tu bato adisaka nga ipo bankulu bambasi balongi vulusi kimbangu baya kimpa bonde bato alisanga mpe eza na bato nyonso tu bawamela bakisi oyo eza bakisa kimpeve eza te navandi nake na fonde yango na ye nasala eza bakisa kimpeve bakola kusozwa likasa zwa nzete zwa mabele zwa boye esala kisi boye bikisa motu boye matondo eti oyo eza bakisi ya nini ingeta nga tata maladi nyonso tu nayebi ke bato nyonso tu oyo bazoleka na nzela na nga batémoignage eza malamu eza ya mama Kitambala Jena na oyo asaleli ngai ya minene nga na balaki na nga kobela na melaka kisi na bandi komela kisi depuis 2006 ekomaki grave kisi esimbi lisu na nzoto te nakufaki vraiment na hôpital oyo balingaki batianga na morgue Jena ayaki koprile bata maladi lere amonaki elengi na ngai alobai bakitisa yango bakotisa yango na morgue te bato mosusu basalaki ndeti koboya mais ya insistaki makambo elekanaki wana ngai nayebaki te oyo ngai nayebaki oyo ngai nakelaki komona kuna namonaki makambo minene ndenge Jena mais nayebi ngai nayebi Jena te na bisika nakendaki kuna nake komona Jena azobundela ngai azozongisa nga azolanda nga na fimbu laka alandaki nga na fimbu na sutuki boye namonaki bato batondi liboso na hôpital na ye mama yango wana na mama Kitambala nde asambelaki mpe wana lere nalamukaki asambeli bato bagangaki aokima bakimaki nde azwaki nga naesplikaki ye nabombaki ka na nga te naesplikaki ye naza mutu nazalaka na suki depuis 96 naboti bana mibale na se ya maladi oyo moko akokisi 14 ans moko akokisi 4 ans mais nakomaki daya na suka nayebi te so bomona sante na nga nakomaki daya na suka mpo kisi elinga kosimba lisu mpe na nzoto te mais nzambe ya mama Jena Kitambala abikisi nga ya sida bakisi oyo batémoignage na ngai yango karti oyo nazwelaka kisi bokali oyo eza kisi na melaka eza te ke nazosala baaventure mpo kisi oyo naya na esika na kokende kozwa yango te karti oyo bakosalelanga bisalelasalela te epuis soki bamoni ke kisi oyo eza kisi oyo bato bamelaka yango bato bayebi kisi oyo eza kisi moko ya jete eza kisi vraiment bapesaka na niveau ya hôpital mpona bato baza ete yango na bandaki komela namela ate bamili bokale mais à partir ya prière ya mama Jena Kitambala na biki atindi nga ate na 3 hôpital nasalisi baexamen ngo mpe nakosalisa nga moko te elongo na bato mpo te na banda na bandiki mosala ngaki bonzambe le 25 décembre nazokokisa 10 ans na carrière na nga natikali okufela te natikali mpe kozwa problème ya mabe te seke na bato nyonso tu baozwa lobiko mpe batémoignage eza malamu nazotraite bato oyo bazobela sida nazotraite bato oyo bazali kobela bacancer nazotraite bato oyo bazali kobela bapostate badiabete basi bazobota te mibali babota te mibali baza force te mobali peni ekoma mokie mwasi oyoka lisusu mobali gute mobali mpe ayoka lisusu mwasi gute eloko etelemaka te seke nazotraite bamaladi ebele eza kaka so molimo etalisi matondo. Merci beaucoup mama Kitambala menaki mpe ingeta matondo bakiso mpe osala yango naki mpe matondo na molimo. Merci beaucoup mama Kitambala tomonaki video moko esurkilaki na bareseau sociaux ke mama Kitambala donc baagresse yo bamenace yo ezalaki na ndenge nini histoire yango parce que nga nazalaki surpris omona oka na YouTube ke non bakangi yo
ba menacer yo ba bet ba tio soki ballonnette ezalaki ndenge nini histoire ingeta tobi ya malamu ila tansoto ya mabeza la musika ngana lobango ke ngaza mama kitambala mama kitambala penda stratégie ya bitumba ilongo na ya kimpa pote basoda o batambola na mvuluzi kimbangu lokwa banesi banolitete banolijongo bacha biso tongo sotata kongolo ya batata bapongotolendo babina molimo tongo baomeka baolonga te baotouche nzoto pe na nzoto pe o bameka ki ezala makila nso tete batangisa po ba dégâts déjà bande osala mape bande osala maso mingi ya koleka akoli bande osala bato ba faux pasteur ya makambo na bango ya mabe ya molili mama kitambala zo tele makana koloba bosolo boyebi vérité na lobaka ngo tango nyonso tu botuma mama kipanvita fumu kimbangu kutu bakotisa na kata fi ba bima bakange na bashena makolo maboko babwaki libanga 20 tonnes manager c'est que sika surtout fumu kimbanga nyata so yo kyo nyati ngala kena nyati mwana so toki nyati ekoki lokole koki c'est que fumu kimbangu a danger biso to a mystique ngalo bakango na sana pouvoir ya kobalula bandike komi bobi na pouvoir ya kobalula masangu ekomi ba bombe na pouvoir kobalula ba mungwa ekomi ba masasi bobi ekomi pe ezo baby sa misana surtout ya bakadi ya pemba c'est que bato yo bazo continuer na koluka basalanga mabe kati na nzoto bakokoka te pote ata baona tena batiaki ezalaki na poison menga mona za nti poison pe na teta poison na kata ki kongolo batata bapongotolendo pe na bato batongaki bamoni wa mengo mystique po erumeli yango moko kute kaoki lokwa so pe loko nini pe erumeli te na nzela fumu kimbangu na za mutu na koyekoloba pe na za mutu te matondo oza mutu olinkoloba pe oza mutu te engelakisa nini pe oza na rankine na banani po bati na rankine na mutu te me nalobaka bosolo boyebi vérité vérité nyonso pe ezaka vérité oloba te molimo na nzambe epanzaka te esangisaka nakoki kolobana te na banda koloba na tv lokwa moto aliboma po te so botali nga nasala baémission te ke na banda kosalaka baémission mpo naluka babese so naleki émission eza message neti message molimo etalisi ngai fumukimbanga alobi nagangelaka mbebeba yango omoni na bimi mpo nazobake mai ya nkamba bato nyonso tu bozala mai ya nkamba ndako na bino bobwaka mabele ya nkamba esala lisusu te mpo ekoma bosoto mpe na kati ya nkamba fumukimbango aza te fumukimbango aza libanda nkamba po ntango nyonso tu nalobaka ngo bato koma feti bato bokoki kowuta esika oyo ezali esika molimo santu me bozongi yo mona baaksida ngo te ndenge esalamaka baaksida moko esalamaka nalobelaka yango maki tambala oke kamba te bana nyonso tu ya molimo mama totindela mbongo okende kamba tosangisa groupe na bino oke te mpo na omona baaksida mpe baaksida na bango wana esalama lolenge nini omonaka ake makolo pine emati likolo ebeti tono bokomprenaka te moyindo vutuka yango mpe esalami na mbuta oyo oyobake kofi yango mpe esalami bauti nkamba kozonga na ye tono oyo nalobelaka liboso wana kuna bato na babido ba 25 litres kamba ya mai nkamba me basali accident na ba 25 litres na bango ba mai nkamba etikalaki yango mpe yesu kosala maisusu na mbuta kofi matondo ingeta. Merci beaucoup. Donc, Bozo vraiment ba réponse par rapport à la question oyo botindaki bosenga kibiso to yambela bino mama kitambala abete la biso masolo ya kamba ndenge ezali et puis bato bozo senga ka beaucoup plus banzembo mama kitambala alaksa bino banzembo bokende ko s'abonner na Likofi TV bokozwa banzembo nyonso ya mama kitambala bokozwa nyonso ya mama kitambala na Likofi TV kende na Likofi TV s'abonner bokozwa nyonso ya mama kitambala